Azoba na ngai bato boyo kotanga nkombo na ngai ke naza traître, natongaka bango oyo alobaka alobaka. Be Manuela, banda bayebisaki yo pa José ke natongaki ye, nabengaki ye, nalobi na yo ke nalobi ke bayibi yo bana, babotoli yo bana. Avant nga nayebama babotoli yo bana, bayibi yo bana, Manuela, ewuta na Hollande te, se ewute mpa na nga. Mutu ka moto ayebisanga Chimene Kiala: "A mwana nga na to wana problème moko awa ipari, mama mwana Hollande abenge, babotoli Manuela bana, Manuela bakangi ye, aza ake prison, osala 3 jours na prison." Manuela, c'est pas Chantal. Sango se epanzanaka. Nge eloko nasala, nabengaka ami José, nga loba vérité: "Ami José, oza na nouvelle?" Mpo tobandi bondo mpo kosola na ami José. Manuela, nayoki bakangi Manuela, babotoli Manuela bana, me tozalaka biso nyonso ensemble. Naloba te ndenge nini Manuela eza kotonga wana, ese eza kotonga. Boyebisanga mokili fai natia kutu na numéro, diminuer volume parce que ezozongela nga. Fai kuna tia na numéro telefone, bato babenga nga, me nakotia mbala nsima. Eza kotonga te. Manuela, lelo bino boyoka makambo mi José aye koloba na public ke Chantal Bola natongaka bino boyeboye. Mpo ani lukuta neti likambo oyo bino bosalelaki Bambi na Ester émission, est ce que Chantal ye moko moto azalaka d'accord te? Tosololaka mpo anini bino mokili bwa mabe boye? Yo tosola no Manuela, yo tangi nkombo na te, nga na otanga nkombo na nga kobeta nga bapaka bol bongo te. Manuela, moto alesanga aza te, moto alatisanga mpe aza te. Moto ayaka poto na nzela na ye, na avion na ye, bomolekisa. Moto ayaka poto na avion na ye, na nzela na ye. Manuela, tokutani biso nyonso awa. Yo kutu oza amitié internet. Manuela, yo oza neti ennemi na biso, nga na Chimene. Yo oza neti ennemi na ngai, Manuela na Chimene. Chimene azokosa o pwani, Chimene aza biso vérité te. Pwani e Manuela, mponi lelo bolinga bobungela ngai? Pourquoi mokili ya méchant kotonga nini? Manuela, oyoki nga natongi yo secret nini? Manuela, tobeti basecret nga no bien ya kati, oyebi, oyoki yango ebimi libanda, bayebisi yo. Manuela, pourquoi bino boréfléchir eloko te? Kozwa oyo kocritiquer moninga na direct ndenge ozobala moninga te, c'est pas bien. Manuela, lelo osala direct na ngai, nabenga briseke boexcuse nga no briseke ya Manuela na ngai, nabengo na bi te. Ngai nabengaka bato te, ngai mpe nasengaka pardon te. Manuela, dernièrement nalekaki na 5 yo pardon mpo na blessaki yo na direct. Ngai na mutu namoni na blessure, nabengi Chimene: "Ah, namoni na blessé Manuela." Nde bolobeli na ngai na groupe, nalali te mpo Manuela olela butu nyonso, olela ti osala video, oleka osala video, miso evimbi nyonso, amonaka Manuela te kolela. Ngai alelaka na nga te, ngai alelaka kapa Nzambe. Molela na erreur na o sa batonga o sa balobelo mabe, mais gafe nasaleka na ye ndenge toyokanaki na groupe, naloba bongo, nalobaki bongo te, nabosani, nayebisi meme Chimene nabi: "Ah mare, na gafe, fo nasenga Manuela pardon." Ka nde makambo elekaki na public, Manuela monga nalekaki mpo nagafaki sans kwa nakosenga pardon te. Kolinga soki osumbela pardon wana te, même Nzambe basengaki pardon, moto ya mokili faut dégager mpo moko osengai merci. Mais na regretter makasi. Manuela, moni nga Chantal, so olobi ke nga nabetako nsima, natongako, natongako kaka na Chimene. Nga aza mosusu natongaka motu te, ni na Vase, ni na Nadine, ni na Angelos. Nde bozobule wana tout rien. Moi nga nala sola na Ester, na sola na Ester makambo na biso, makambo na bino te. Abi Chimene, tu le sais très bien, ya moment na bandaka kobenga Ester Angelos te par rapport kaka na yo nde bolobana na Ester te mpo na inviter baproblème ke yo oza mutu na nga, nazalaka na yo, nalingako makasi, natiaka mwa Ester à l'écart. Ester ayebi mwana bato mpo akumbana ye, akumbani mama paradis te. Ester ayebi ke mare azalaka bongo, même Bambi natia ye mopanzi. Boyoka sikoyo lisolo. Bato tu bakenda, nga azalaka na Chimene, natikala na Chimene, totikalaka biso mibale na Chimene. Mutu yango balobaka so boza mibale, troisième aye akoya kopanza bino. Tozalaka ebele, nga atikalaka na Chimene. Boyebi na defenda Chimene, barando tu elekanga na defenda Chimene. Bato tu bakenda kuna, nga aza na problème na bango te. Basatana na bibemba bamama na bango nyonso bo bakasi. Nga nabondelaka te, nga nabondelaka te. Oke o na Chimene tolobana te na ye, nabondeli bino te. Soki Chimene akozongela bino ye, nga te. Nga bibemba bamama na bino nyonso nde boza wana, ebandi na Barbini ntina moto asuka oyo tobeba na bino, babibemba batata na bino. Nga naza lokola bino te, ozo comprendre? Na bibemba mibali na bino tu, nga nabondelaka motu te. So bozela Chimene, ye moto abondela bino ou bien Manuela. Nga nabondela motu te. Bibemba bamama na bino na bana na bino, boki na nafingi bino bato tobeba na bino ya ngambo. Voilà, totikalaka nga na Chimene. Bino mo bana monde entier boyebi na lisolo obetela bino te. Eza mawa lelo ntina yo koleka naexpliquer bino, mais naza na esengo. Nga nakoyoka mawa te. So na sisi na sisi ya nakebisa mobali nanga, betanga ku moko, betanga ya gu, nabosana makambo na bino, buzoba ya salité. Ozo comprendre? Manuela na regrette, mais non, tobeta nano mpo naya kote na yo. Manuela, nakoya na ka na yo. Manuela, tia yango na motu na kocomparer John Trésor te, kosala erreur wana te, kolinga te, komeka ko tosala erreur wana te. Bomona mobali na nga nde bomonake boti bofingake wana. Manuela, bino nyonso na bazosiane bofingake na moni, bato bayebi Trésor basekaka bino.